Bonjour à tout le monde. RDC, kolela na kolela, passe na passe. Basuda FARDC bangwe, depuis to bima na kamena, promotion konga, tozaka bui. Talaka munduki yango badota, ya bundela ka mboka. Toboyite to bundela na biso ka mboka. Tozo bundela biso mboka, to ana biso bien, to bunda. Mais eloko moko to senga na gouvernement. Souviens-toi de nous. Souviens-toi de nous. Ce que Tali, Libanda, qu'on a Kinshasa, Gérard a bien. Gérard la Takitoko, Gérard la bien. Gérard Tambo la bien. Gérard Zambongo. Gérard Zoba prime. Mais ce que Tali Biso na Zamba, a été l'oralie zate. Depuis ratio et kata, tout ça, ce qui 3 mois, tout l'y a raté. Tout comme il y a biloko, tala biloko, tout ça. Est-ce que pensa biloko, soda gouvernement zolia? Mais ce que Tali rebelle, les rebelles a zolia bien. Il y a un sa kanda. Toi, on a pour ça récupérer un cannabis. Mais RDC, gouvernement congolais, sur la bisoko, tu as volontaire, on a volontaire, on a coaché 2025 na poni, na ndimi na côte armée, puis na zubunde la mboka nanga. Mais atati siko attend 100 francs par mes athées, ratio kolia ezate. Na obunde la mboka na nzala na libumu. Pendant que rebelle a obunde la mboka na mbongo ebele na poche, na biloko ebele na libumu. Siko ngai o naza na poso bunde la mboka. Na souffrir boy. Gouvernement ozawa. Est-ce que ozomona? Konga yeyo na masisi, konga zobunda. Konga kufi, konga zobunde la mboka, eloko te. Mbongo ezawa, mbongo ezate. Oe! Wapi yango? Ezate. Ebeleka ba makelele kana ba réseaux sociaux ba bloka ndenge wana. Mais tobunde la mboka. Ba minduki ya minene to na posa minduki ya, mais minduki ezoya te. To na posa ya LRM, BTIP, eya ezoya te. To na posa ba kanosa rekilizo ya te. Tobunda na AK, na mortier soki 82, ba bombe eya ka te hélicoptère. Depuis 4 ans nango soki esali déjà soki 2 mois ekota raté. Sko to longa bitumba ndenge nini? Gouvernement ozawa. Yaka aidé. Sunga, toi na posa to récupérer mon cannabis. Mais ozo sala no logo te, ba bombe zo ya te, munition ko tutala ka datika na chargeur moko. Chargeur moko. Est-ce qu'il y a monde ko benga na munguna? Vraiment biso to baye. Wana posa gouvernement oyoka otala ba biloko ndenge yo. Na osenga ba konga nyonso bo publier yango depuis ngana kocha depuis konga koti na masisi en tant 50 francs ya pamba ezate ebele moral lokola soda vivra kana moral yango azokufa kana moral iloko te ezate